Likambo ya koko na ngai moko, nazoloba koko na ngai, makila na ngai. Tika koganga koko. Tantine mama alisa, omoni oyo ezaka buzoba na nga, mposo oyo mpe nazalaki na mama solo. Mwana oyo alingi akóma na niveau akomi te, atika naloba ko mama te, mpo mama abotinga alingaki te. Abi lokola eza mikumba na nga, natambola nango partout nalingi. Mwana moke bonakende na Ngola, aboyi kotikala na koko na ye. Abotami na tata, kasi tuna ye soki alingaki papa ngo azwa mwana ngo. Tuna ye aza wa azwa apesa conseil ya makasi, akomai na Zanzibar. Olobi bien que mwana sikoyo eko makambo ya église. Est ce que oyebaka na vie part ya Nzambe ezalaka, part ya moto mpe ezalaka? Pourquoi yo na kipara noki moto osalaki oyo esengelaki te mpo ya kopesa Nzambe mikumbani? Po kaka alobi ke "Venez à moi, tout qui est chargé, fatigué", na modèle oyo, mama, sikoyo koma kolukele banzambe asala na eta oyo ndenge azobela po asala te. Yo oza mwasi, yo oza mpenza mwasi oyo Nzambe akela, azwi apesi yo nkombo mwasi na kati ya basi wana batanga ye. Mpo ntango mobali na osala makambo wana, neti soki yo oyebi te, na kotalanga bi te, mpo mwasi na ye ayebaki te yango, mwana wana teka azwaki intervention te. Mama, na yo moko na kati kotala mwana wana ndenge azali, ondimi mobali na yo abebisa ye bongo mpo bozwa mbongo. Sikoyo bavalise boke wapi? Obomi libala. Une femme sage bakisa maison. Oza na contre na nga te, mais nayebisa biso boye, Bible elobi boye: désormais langage wana ekolobama lisusu te. Ndenge ezalaki, papa alie soki manga ngai, bana bayoka minu ngai. Nzambe atika ekóma soki olie manga ya ngai, okoyoka minu ngai yo moko, mwana te. Omoni eloko bosali na kega, bokofuta yango. Eza nani? Naki eza président Gode Wetu, alobi na nga nakende kotikela mama na bango ntambo bapesi natika mama na bango, mais nakomi kozwa makanisi nakima, mpo mbongo boye na maboko na ngai eza ya bato. Nake etika mama na bango azobela, mais idée mo ozoyela nga nakima na nga Kibrasa, nazolemba mokie mpo na Gino. Osisi. Nasisi nango, opesanga idée, nakima to nake etika? Non, okima. Ah. Miboma, parce que je trouve oza inutile na moto. Eza. Nalinga Belvi, na olingi ndeni, inshallah. Toka babi olingaka Belvi te. Ah, nalinga Belvi ndeni. Ah, nalinga Belvi, na olingi ndeni, na olingi te. Etika mikolo nakomokumisa na asila. Oh. Nango molinga nanga si nalingi ye trop. Etika mikolo nakomokumisa na asila. Oh. Nango molinga nanga si nalingi ye trop. Na film namoni beti mikolo na matourbillon wana, eza mystique. Na film namoni beti mikolo na matourbillon wana, eza mystique. Mona mato etie matourbillon na mito ya bato. Namoni kini makambo mpo namoni nanga ebeti, mais oyo namoni vraiment efrappe makasi, eza tourbillon. Famille libota ezalaka, bakuku mpe bazalaka. So bakuku balinga mingi. Ah papa, naolinga babakuku te. Ndenge balinga mingi kolela bakuku babuwa, naleli bango mabe na basi mibali bakitoko nanga kuna sala bango nzembo Abakuk, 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 boza bien, boza clair, boza net, très sympa, kitoko mpe très belle. Oh. Okaboli, eh? Nde na change g. Nde na change g. Ya mabe mpe te songa nalingi nanga quelque chose na famille libota mabe te, bonne chance. Ya mabe mpe so aza nini na Abakouk na bango mabe mpe eza non, Bekam super canon, asalaka bien, fo nakumisa ye. Donc aza paye moi, donc bato ebele batakake mingi, mais alobaka na ye te, aza mwana malamu, aza donc aza très fort. Félicitations, yango fo batakaka ye, eza non. Pour moi, nayebi ke Sila aza makasi koleka même na Peshanga. Baombele bawumeli babandi kala. Pour moi, nayebi ke Sila aza makasi koleka même na Peshanga. Baombele bawumeli babandi kala. Nde namonaka Ibutu kodiendaka ya patron na Ibutu, aza aventurier. Nde namonaka Ibutu kodiendaka ya patron na Ibutu, aza aventurier. Chaîne nini mpe eza na succès makasi? Mpo nga namona ezotama makasi, eza SB. Là, je suis clair, nga namona etama makasi eza SB. Nyonso alanga na intérêt. Tika bato wana bazokumisa Sila, bakumisa ye. Nyonso alanga na intérêt. Tika bato wana bazokumisa Sila, bakumisa ye. La majorité bacomédien baza plus na ngambo ya Belgique. Se mpo ani baza nga na suku ngambo na lobeka ya bakuka plan B. Plan B, oh, yeah, my. Oh, nazoyebisa sasa plan B, pesaka quelques mois, pesaka quelques mois. Motivation eza nini? Mais motivation ezaka nini? Bakumisa ye trop. Navandi mambo, navandi trop. Est ce que omona nga naloba? Omoni nga nasalaka bapolémique, nakota bapolémique ya bato. Plan B, trop c'est trop. Plan B. Trop. Non, alobaka ne pe te. Plan B, bafani bozala calme, monde en envers. Bafani bozala calme, monde en envers. Plan B, baloba te ke mayonnaise aye te mpona koluka film te. Mayonnaise atournaka déjà. Baloba te ke mayonnaise aye te mpona koluka film te. Mayonnaise atournaka déjà. Soki totamboli na bango na Kinga, toyoki tobimi kaka libanda, omoi nde balobelela Dadi Mayo mpo film esala succès na Kinshasa mobimba. Eza nalinga Bevi ndeni. Allez, boutou, boutou, pantou, doutou, pantou, doutou, tantou, allez, pantou, mounou, tou, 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 voilà, lilo. Bienvenue mesdames et messieurs sur notre émission, votre émission Coup sur Coup qui est présentée par votre humble présentatrice Siana la Cléopâtre, comment la autrement dit, Niger. Voilà mesdames et messieurs, Bokoto, Bokoto, Bokoto. Voilà, avant tout d'abord, tout banda lisolo. Merci pour la fidélité et confiance au bossa kaption na kati ya chaîne na bino, chaîne na biso. Actif final télévision mesdames et messieurs. Merci beaucoup na Lama mon chéri pour na ba commentaire. Merci beaucoup na maman Gina Mabiala pour na ba commentaire. Maman Annie Poutou, Maman Annie Poutou, merci beaucoup pour nos commentaires. Ika Mamelina, merci beaucoup. Princesse Davina, Elena David, voilà, merci beaucoup pour nos commentaires. Vraiment, est-ce que merci à trop pour nos commentaires, pour nos partage. Merci beaucoup na A12 et pourquoi pas Bob Molema, Ghost Kamala, vraiment, vous en avez tellement ébellé. Et pourquoi pas mon habilleur chéri Paul Lissoupa, merci beaucoup. Nathan Kalambote, l'aide du finance, les financiers, Nathan Kala Mbote. Bayaya nde kaka tobesala kobeta lisolo na biso nde na bandaka tout d'abord na boostaka na nganga na ya na nga na boostaka bafilme, toboostaka bandeko na biso ya cinéma bayaya. Ah, my brother kuna euti kosila. Voilà, félicitations na madame Belvi Kanzi, my brother euti kosila na 14e partie bayaya. Tomoni Tegra lolenge nini asukaki, tomoni papa Omar lolenge nini papa Omar asukaki, kutu mama Karine, mama Karine ya Mado pila mwizi ya zaza alingaki maliba libala. Bandeko bamama, bino bozala bosalaka bacomplicité na mibali na bino ya mabe, bacomplice ya mabe. Bino bozalaka bamauvaise compagnon. Ntango balobaki femme sage bâtit sa maison, ezalaka kobâtir maison te osoutenir mobali na mabe moko boye te. Ya Mado, Karine, olingi mpe oboye pene otelemeli okanda obandaki koloba na tableau. Mona alandaki olobaki ke ngai alingaki na ngai oka ya chambre salon wana. Oui, oui. Nzambe mpe apambolaka bayaya, Nzambe mpe apambolaka. Satana kaka te moto apambolaka, Nzambe mpe apambolaka. Tolanda nanu image, tolanda nanu. Likambo ya koko na ngai moko, nazoloba koko na ngai, makila na ngai. Tika oganga koko. Tantine mama limbisa, omoni oyo eza kaka bozoba na nga, mpo soki mpe nazalaki na mama solo, mwana oyo alingi akóma na niveau akomi te. Atika naloba ko mama te, mpo mama aboti nga alingaki te. Abi lokola eza mikumba na nga, natambola nango partout nalingi. Mwana moke bona akende na Ngola, aboyi kotikala na koko na ye. Abotami na tata, kasi tuna ye soki alingaki papa ngo azwa mwana ngo. Tuna ye aza wa azwa apesa conseil ya makasi, akoma ye na Zanzibar soki na nini. To olobi bien que mwana sikoyo ekoma makambo ya église. Est ce que oyebaka ke na vie, part ya Nzambe ezalaka, part ya motu mpe ezalaka? Pourquoi yo na kipara noki moto osalaki oyo esengelaki te mpo ya kopesa Nzambe mikumbano? Mpo kaka alobi ke "Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués", na modèle oyo, mama, sikoyo okoma kolukele banzambe asala na eta oyo ndenge azobela boye, asala te. Mama, ese yo oza mwasi, yo oza mpenza mwasi oyo Nzambe akela, azwi apesi yo nkombo mwasi na kati ya basi wana batanga yo, mpo ntango mobali na azosala makambo wana, neti soki yo oyebi te, na kotanga bi te, mpo mwasi na ye ayebaki te, yango mwana wana tega azwaki intervention te. Mama, na yo moko na kati kotala mwana wana ndenge azali, ondimi mobali na yo abebisa ye bongo mpo bozwa mbongo. Sikoyo bavalise boke wapi? Obomi libala. Une femme sage batisa maison. Oza na contre na nga te, mais nayebi biso boye, Bible elobi boye: désormais langage wana ekolobamaka lisusu te ndenge ezalaki. Papa alie soki manga ngai, bana bayoka minu ngai. Nzambe atika yango ekóma soki olie manga ya ngai, okoyoka minu ngai yo moko, mwana te. Omoni eloko bosali na Tegra, bokofuta yango. Oza nani? Bandeko, voilà, de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Je pense que tolandi image ya My Brother, 14e partie oyo wapi eutai kosila. Bayaya, nde kaka na bandaki koloba avant tout d'abord, botala image tomoni, tala ndenge bafamille ekei, tala ndenge camarade oyo madame Belvi abengaki meilleur ami, meilleur ami na nga, ye nde atekaki epa papa Turbo. Tomoni lolenge nini madame Belvi Kandi aregretaki quelque part. Camarade wana mpe asalaki bien, parce que aliberaki ye na culpabilité moko boye, aliberaki madame Belvi Kandi na fardeau moko boye oyo bandaki komema yango na kati ya motema, oyo ya kobomba ke Grâce aza mwana na ye biologique. Bongo tokie kuna, mama Étoile, mama Étoile, vraiment mama azalaka boye. Ntango nazomona mama Étoile, nazomona lokola mama na nga Balbine, lolenge nini afandisaka nga, ateyaka mwana mosala oyo poni Nzambe epe apambolaka. Kolanda bilandalanda teke lokola camarade wana, fille wana aza na chaîne na ye, apambolama, azosala, bazozongisa boye, nga mpe nakende mpo esala boye te. Mwana, lokola yo poni nzela oyo nga nafutelaki yo mbongo na université mpo osala médecine, yo olingi nzela ya journalisme, yaya, naza wana, tokosoutenir yo. Tinda baelema, tokopartage. Mais oyo etali kokende basokola yo mpo talamaka, mpo batindaka mbongo, mpo koma boye, mwana komeka te. Namonaki yango lolenge moko na mama Étoile, ndenge abandaki koconseiller Miss Kalunga, ndenge mama Étoile abandaki koconseiller Miss Kalunga. Bayaya. Bandeko na ngai, tomoni mama ya malamu nde akonseyaka mwana bongo. Toza mpe na deux sortes ya bamama. Bamama mosusu ozomona te, moninga no kuna asomi iPhone 14, mosusu wana na age oyo ya yo azozwa mama na ye na bandeko na ye en charge, yo kaka awa opesaka biso bacharge. Basorte ya bamama wana bazali, da basorte ya bamama wana bazali na eloko nyonso. Tobosana nti toaka na 2 2 2 2 2. Vraiment, félicitations na mama Étoile au carnet oyo incarné vraiment rôle makasi. Nge eloko oyo esepelisi ngai, mama Étoile, ntango alobi na Karine ya Mado, alobi ke Bible etikala lisusu te, ke yo moko soki olembanga na yo ya ngai, bato misusu bayokela yo ngai, yo moko Nzambe achange méthode. Merci beaucoup, mama Étoile, merci beaucoup. Na lelo oyo, bandeko na nga, soki ozosala mabe, kozela kokanisa teke mabe wana ekoya pa bana na yo, bakoko na yo bamona pasi ya mabe oyo yo osali, ya mabe oyo yo olekelaka na batele, ofingaka bato, ya mabe oyo yo olekelaka na YouTube, oyaka kobokela bato bajeton bamaladi, ya mabe oyo oyaka kofinga bato na kati ya YouTube sans bapreuve, sans cause. Motu oyo atumboli yo te, oyeka mbala moko bandi kofinga, bandi kokosele bamakambo na YouTube. Yaya, mabe wana eolandaka yo moko, ekolata kaka yo moko, ekolata yo moko. Wana na odévelopper makambo mama Etoile bando ayebisa Karine ya Mado na film. Ekolata yo moko, elata yo moko. Balobaka malédiction sans cause ezalaka nul et sans effet. Donc tolobi sans cause wana elingi koloba ke bana wana ya mike, bapetit fille na yo na bapetit fils na yo, bakohériter mabe na yo te, parce que mabe oyo ozosala yo moko ekolata yo moko, ekolata yo moko. Mabe oyo papa Omar basalaki na Karine ya Mado ya kosala mwana bato makambo wana, ti mwana bato aye kokóma na mpasi na colonne vertébrale. Bayaya, bamama, bino oyo boencourageaka bato na bamabe wana, antuka totika, antuka botika, botika. Tomoni mama Oseka, mama Oseka ye koregretter na nsima. Me na nyonso wana na famille ya mama Oseka, eza ye moko mama Oseka nde aza cause. Soki totali bien de le début, mama Oseka azalaki na bonne relation na mama na biso Aziza te. Mama Oseka ezalaki, bazalaki lokwa puku na niau na Aziza. Biso toyebi bakoko balengelaka bakoko na bango mpe à son âme, meme na nga Mege Ngoi. Tomonaka bakoko nde bazalaka na bakoko na bango. Kutu ezalaka mama soki okokeke na otikelanga koko na nga, mais mpa mama Moseka ezalaki le contraire. Yango wana Aziz amonaki mwaya atambola na mwana mokolo lokwa atega ntina mboka ya Angola eza te. Amonaka atali bo aza na ndeko te, aza na ndeko oyo akotikela mwana te mpo azwa soin na ye. Alobi te, cousin na ngai azali. Akei, atiki mwana mpa cousin. Nzoka cousin aza na makambo na ye ya soloka, associé na mwasi na ye, babebisi mwana. Baka wana mpe na vie actuelle ezali, baka wana na vie actuelle ezali. Félicitation na bandeko oyo bazwaki wana na kati ya My Brother. Tomoni bongo na suka na yango, madame Belve azotambola na ye na démarche de la gloire, démarche de la gloire, démarche de la gloire. Tomoni Grâce aye, asimbi ye na lobo, abotoli ye na misaka. Bandeko, ntango bana yo azasaki motema ete gi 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 gi, yango kosala nini? Oyo toza kobame libanga to okima na saki. Bayaya, nataka kaka boye na ralenti nyonso, na limemia nyonso. Ndenge nalobaka, Grâce Luzolo azwi saki ya mama na ye, asimbi ye na loboko, batalani, apesi mama bisou ya litama oyo elingaka kolobaki signe ya affection. Tozalaka na awa na mbunzu na awa na litama, signe ya affection. Apesi yango mama na ye. En tout cas, esalaki nga bien makasi, esalaki nga bien makasi. Félicitation na film, madame Bellevue. Félicitation na bandeko nyonso oyo bazwaki na kati ya film wana. Tosalaka bafilm ya kitoko makasi bongo. Tozwa lisusu film oyo ezoleka Mpadina na La Douce. Kuna tomoni Samba na noko na ye papa Elongi. Ah, le boss, balancelenge eloko wana, balancelenge eloko wana. Toseka ensemble na bandeko balandi ya Acte Final Télévision. Eza président Gode wetu alobi na nga nakende kotikela mama na bango ta mbongo apesi nga natikela mama na bango, mais nakomi kozwa makanisi nakima mpo mbongo boye na maboko na ngai eza ya bato, nake etika mama na bango azobela. Mais idée mo ozoyela nga nakima na nga kibraza, nazolemba mokie mpo na Gina. Osisi. Nasisi nango opesa nga idée nakima to nake etika kaka. Non, okima to etika yango, mais je crois idée ya malamu eza miboma kaka. Ah? Miboma. Parce que Joseph oza inutile na mokili. Eza. Voilà, de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Tomoni bongo Samba na noko na ye. Lolenge nini Samba azokonte mbongo? Ah, Nzambe la Radina na la douce la lionne. Eh, moi mwasi moko azalaka calme, tendre. La lionne. Tala lolenge noko mwana kasi azokonte mbongo, azotuna noko: "Noko, mbongo oyo batindi ngai nakende na mutu mpo na soin ya maladie na ye, namwaka lokola nakima nango." Bomoni réponse? Ah, Pape Lombe, Pape Lombe, olapela babon rasese. Eloko tuni Samba, tala eloko Pape Lombe atuni Samba. Bilengi na yango tozovivre yango na kati ya chaîne ya Adi Nana la Douce. Félicitation Adi Nana la Douce mpona 100K, 100K déjà. Félicitations vraiment. Ozokoma, okomaka komama bisi femme silencieuse, la lionne, moto alobaka te, moto akipaka te, ye asala mamne nyonso kaka na coulisse, na coulisse, na coulisse. Vraiment félicitations na Dina na la Douce. Boye nde ezalaka. Nzambe apambola yo mama. Bokomelaka biso kaka bafilms ya kitoko boye, bosalaka kaka mosala ya kitoko makasi boye, cinéma na biso emata. Bandeko na nga, nga ndimaka na ngai te. Omoni bato yango mpe toyaka mpe kofingelaka bango, bato bango natia kaka en général, parce que nga mpe nazalaka chroniqueuse, parce que biso nyonso toya bachroniqueuse, toza bachroniqueur, toyaka kolobela. Ngai nandimaka na ngai te ke bato yango tolobelaka wana batindaka bato bafinga. Premièrement, bon, nazalaka côté ya madame Belvi Kandi, eh. Bandeko wana nazoyebisa bino oyo eza vérité, parce que boyebi nga mwana suka basongisongi, nga abombaka na nga te. Le boss m ayebi nga. So eza likambo malamu, atuka mpana nabombaka na nga te, mais nabombaka basecret. So eza likambo malamu, nabombaka na nga te, nabombaka te. Bomoni madame Belvi Kandi wana, madame Belvi wana oyo bayaka kofingaka wana, ye soki ofingaka mingi, oyaka pene ofinga, kofinga, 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 ayebaki 100 franc na ye olia yango te. Okolia 100 franc na ye te, olia na yo te, okolia na yo te. Ye mono alinga na bandeko na ye mingi oyo finga sila. Madame Belvi Kanzo okati so émission ti po voilà, pusi bomona bato ya famille libota baye vraiment bandi kofinga, bafingi, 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 bafingi te. Bayaka se moto afingi ye, akoti boye boye, baye aéclaircir. Lolenge moko na bandeko na biso bapesha love, badinasu, mais tomonaka eza soni. Omoni mutu soki oza na entourage ya bien te, ata osala mosala na yo ya malamu, ozala noka ozala critiqué na bafaçon moko boye. Réputation basombaka te. Awa mpe Karine Mokonzi alobi na janvier nde azoya makambo ya Barumbu. Bandeko, makambo ya Barumbu, bandeko ya Gola, bayaya, bandeko na biso, tobokanisaka teke soki oyo bandi kofinga, bandi kofinga, bandi kofinga, bandi kofinga ya mayo. Tozwa na video oyo na ya mayonnaise, tozwa video oyo ya mayonnaise na ya koyebisa bino nsima. Tozwa na video na oyo mayonnaise nanu alobaki nano, vraiment esali nga pasi. Esali pasi ozwa na video wana. Nalinga Bellevue na olingi ndeni inshallah. Toka babi olingaka Bellevue te. Ah, nalinga Bellevue ndeni. Ah, nalinga Bellevue na olingi ndeni. Na olingi te. Etika mikolo na komokumisa na asila. Oh, eh na molinga na asila nalingi trop. Etika mikolo na komokumisa na asila. Oh, eh na molinga na asila nalingi trop. Na film na moni beti mikolo na ma tourbillon wana eza mystique. Na filme namoni beti mikolo na matourbillon wana eza mystique. Mona mato etie matrouble na mito ya bato, namoni kini makambo mpe namoni nanga ebeti, mais oyo namoni vraiment efrappe makasi eza tourbillon. Famille libota ezalaka, bakuku mpe bazalaka, so bakuku balinga mingi. Ah papa, nolinga babakuku te ndenge balinga mingi koleza bakuku babua naleli bango mabe na basi mibali bakitoko nanga kuna sala bango nzembo Habakuk, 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 boza bien, boza clair, boza net, très sympa, kitoko pe très belle. Oh, okaboli hein? Nde la sagesse. Nde la sagesse. Ya mabe pe te soki nalingi nanga quelque chose na famille libota mabe te, bonne chance. Ya mabe pe soki aza nini na Habakuk na bango mabe pe eza. Ah non, Beckham super canon asalaka bien. Faut nakumisa ye, donc aza payé moi. Donc bato ebele batakake mingi, mais alobaka na ye te. Aza mwana malamu, aza donc aza très fort. Félicitations. Yango faut batakaka ye. Eza non. Pour moi, nayebi ke Sila aza makasi. Koleka même na Peshanga. Baombele baumeli babandi kala. Pour moi, nayebi ke Sila aza makasi. Koleka même na Peshanga. Baombele baumeli babandi kala. Nde namonaka ibutu kodiendaka ya patrona ibutu aza aventurier. Nde namonaka ibutu kodiendaka ya patrona ibutu aza aventurier. Chaîne nini mpe eza na succès makasi? Mpo nga namona ezotama makasi eza SB. Ok. Là, je suis clair. Nga namona etama makasi eza SB. Nyonso alanda na intérêt. Tika bato wana bazokumisa Sila, bakumisa ye. Nyonso alanda na intérêt. Tika bato wana bazokumisa Sila, bakumisa ye. La majorité ya bacomédien baza plus na ngambo ya Belgique. Se mpo ani baza nga na sunga ngambo na bakuka. Plan B. Plan B. Oh. Yeah, man. Oh, nazoyebisa sasa plan B. Pesaka quelques mois. Pesaka quelques mois. Motivation eza nini? Motivation ezaka nini? Bakundisa ye trop. Nabandi mambo nabandi trop. Est-ce que omona nga naloba? Omoni nga nasala ba polémique. Nakota ba polémique ya bato. Plan B. Trop c'est trop, Plan B. Trop. Non. Alobaka ne pete. Plan B. Bafan bozala calme. Monde en envers. Bafan bozala calme. Monde en envers. Plan B. Baloba te ke mayonnaise aye te mpona koluka film te. Mayonnaise atournaka déjà. Baloba te ke mayonnaise aye te mpona koluka film te. Mayonnaise atournaka déjà. Soki totamboli na bango na kinga, toyoki tobimika ata libanda. Au moins nde balobelela Dadi Mayo mpo film esala succès na Kinshasa mobimba. Inshallah. Nalinga Bellevue ndenge. Voilà, de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Je pense que bomoni déjà vidéo wana, en tout cas botali yango, et puis si pasi pe mawa. Et c'est linga motema pasi. Na kotala mayonnaise ya mayo. Na makambo nyonso oyo osala. Na respect oyo bato mosusu bapesaka yo, topesaka yo. Ya mayo ntango ozoya ozoleka ozoloba ke nalinga Bellevue mpo na nini? Nalinga Bellevue mpo na nini? En tout cas bandeko nga nalingaka motu nyonso, nalingaka surtout bandeko na biso ya théâtre, nalingaka bino makasi. Nalingaka makasi yango wana nayaka nalobaka kote mabe ezali tobongisa. Kote mabe ezali tobongisa. Mafinga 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 ti wapi? Na ba 2010, ba 2008, ba 2005 eloba ta Papi Kader te. Tozalaka wapi po tokumisa bato oyo? Bozalaka wapi po boya bokumisa bato lelo? Bokumisa moto lelo bozalaka wapi? Bayaya, bolandi makambo ya Mayo alobi. Ya Mayo alobi ke ya kolinga Bellevue te po Bellevue asala ye nini? Na makambo ya boye. Boloba pe kaka ke ba famille libota bapakolaka mabe ya Bellevue kandi mascara. Hein? Quel que soit. Ya Mayo olingaka ye te pourquoi? Ke nga nalinga Bellevue Kanti, nga nalinga Bellevue Kanti, nakolinga ye na ndenge nini? Ah, ya mayo, ya mayo. Bellevue Kandi aza mutu, aza collègue na yo ya mosala. Lelo oyo bosala nde mosala moko oyo bokokotisa ketu, oyo keto ekota. Nakotala be mutu moko boye olobela collègue na yo boye. Seke soki esika moko boye balobi ke zwa eloko boye tiela ye, otia yango na facilité, otia yango na facilité. Biloko ya boye, biloko ya boye bandeko, biloko ya boye eza bien te, eza bien te. Biloko ya boye bolekaka nango na batele te, barakini mosusu bobomba yango na kati ya mitema, boye eza bien te. Vraiment natalaki émission wana, esalaki nga pasi, esalaki nga vraiment pasi, esalaki nga bien te. Ntango tolobaka ke mutu na mutu azalaka na mutu na ya mayo, yo mpona na yo kozala na yo Abakuk, malgré owanganaki oponaki na yo kozala Abakuk, toboyi te. Mutu na mutu azalaka na opinion na ye, mutu na mutu azalaka na opinion na ye, aka na mutu na ye alingaka, aka na mutu na ye pene eza penaki alobi penaki te oyo mutu na nga. Eza te ke soki yo oyaka olobelaka Sila ke oyina Bellevue bongo haïr ndeko na yo bongo, o haïr ndeko na yo bongo. Je ne pense pas que ye moko Sila ngo akoleka na ba TV alobi makambo oyo olobi ke olingaka Bellevue te, ke olinga Bellevue ndenge nini. Je ne pense pas que Sila koleka eloba boye, parce que en dehors ya ba querelle oyo, en dehors ya ba makambo nyonso oyo elekaka boye, balinganaka makasi, balinganaka. Oyo madame Bellevue alakisaka yango, alakisaka yango ntango pasteur de la foi abengaka bango baya, madame Bellevue Kandi akendaka mpona kolakisa ke aka na problème te, azalaka na problème na ye te, aza sœur na ye, aka na problème na ye te. Kaka ndenge alobaka wana, Peshanga aka na problème na ye te, Dinana aka na problème na ye te. Bandeko, bandeko, boye eza bien te na comportement oyo ya mayo, eza bien te, eza kitoko te. Tika Papi Kader ayela bino, alobelaka bino boye ya te. Toza mokolo, okoki mpe kozwa otie mpe omettre mpe fin na makambo ofandisi oyo, ofandisi oyo. Ntango olobaka masa mamene wana, ezalaki ewutaka na kati ya motema, ezalaka en 20 ans. Mais pourquoi po ozwi oyo, ozwi oyo, ofandisi bango, soit otrouve terrain d'attente moko wana, au lieu que toyaka kobakisaka muwa na nini na kati ya makayabu? Eza kitoko te, eza kitoko te, e kitoko te. Félicitations na Lekechu Panda. Lekechu Panda pena alakisaka ke ye en tout cas aza pena, azalaka bien coaché pa Karine Mokonzi, aza bien coaché pa Karine Mokonzi. Namoni publication na ye moko boye, malheureusement nazwaki ntango ya kocapture yango te. Na publication na ye alobaki ke mami, toyebi esika oyo towuta, bamakambo mosusu eza ya kokota te, toyebi esika oyo towuta, basérie wana bato bazalaka te. Ase moke na bino ti, ase moke na bino, bozalaka na mitu, bozalaka na mitu. Tozwa na video mwa boye, toseka na mwa moke de, toseka na video wana eza ya gag, toseka na moke oyo Sila bisala auti kosasala asalaki, toseka na moke video wana. Ale butu butu pantu dudu pantu dudu tatutu ale pantu munu tuntu dudu tuntu dudu ololilo. Voilà bandeko, tomoni video, en tout cas toseki esika oyo tozali, vraiment toseki. To tolobaka cinéma ezalaka lipa na nguba te, cinéma ezalaka motu, cinéma faut koluka kocréer. Tomoni Sila Bisalu ndenge acréer, acréer lo na ye, acréer coach na ye, ye bakomi coach. Siko coach yango na kilasa mokie bongo mama. Mama, na ndenge mabe te, nga afinga na nga te, na ndenge mabe te. Bozalaka ba éducateur ya masse. Parce que ntango osala eloko oyo, bana baotala, bayaya baotala, bamama baotala. Parce que eloko ya boye, ya bandeko, mwa kilo tyana moke. Ntango ozosala bongo, ozozongisa boye, ozokende boye, ozozongisa boye, mama. Kasi bato mpe batali yo te. Wana oedike mpe masse to eza komedi kaka te, so eza komedi, eza ya ndenge mabe. Bato bazalaki wana, bazalaki mabe. Film na yo pene eleka nango kitoko ya film, eleki vraiment kitoko makasi. Tomoni Duche Kapanga joue wana, tomoni bandeko mosusu bajoue joue, vraiment film eleki kitoko. Mais na eloko nde sikoyo ya comédie oyo nde esekisaka nga, nakoki obombela yango bandeko ya Actu Final te. Yango wana natie yango na ntango comédie wana. Nzambe ngai naseke, elobi ata Elena David te, balobi sourire de la gloire. Bandeko, misala nga nafingaka na nga te, baanalyse na nga tuka nafingaka te, nga nafingaka te. Félicitation na bato nyonso bajoue bien, félicitation vraiment na bato bazosala na biso film ya kitoko makasi na Mimi Kabeya. Mimi Kabeya, film eza déjà wana. Vraiment bandeko, tokende totala film, tokota na Mimi Kabeya, tokota na Coquette Sasa. Voilà, Coquette Sasa mpe namonaki atiaki eloko mwa wana, on dirait azoprépare eloko moko boye wana. Vraiment nakokota kaka natala yango mpona memela bino baimage ya kitoko makasi. Tomoni lisusu Cardozo, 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 oui, Cardozo. Film mpe eza wana na kati ya Cardozo, na ayela bino yango lobi, na otiela bino yango. Na lisusu aza susu na préparation ya tournage. Voilà, président Caleb Sinark, namoni film mo eza na lokola ya mboka, mais bandeko na nga, nakoti nao te, se nakoti na kosala capture, na kozwa baimage, na ya nango mpona alekisa. Tokomi okoma na biso déjà na suka ya émission na biso ya lelo. Merci, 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 merci beaucoup na bandeko oyo bolingaka nga. Merci, merci na bandeko oyo balingaka Actu Final Télévision. Merci na bandeko oyo balingaka Chacha Chachoucœur na bino. En tout cas, nga naza kaka awa mpona kosala toujours baanalyse. Nalobaka na ngai ya malamu, en tout cas ya mabe vraiment nayaka na denosaka na ngai. Bandeko te, tosala mosala, totika babiloko moko boye. Soki olingaka star na yo, booste na ndenge ya bien, booste na ndenge ya bien. Mura, booste star na yo na ndenge ya bien soki olingaka ye. Baresi to bobooste pendant star na bino se bolingaka ye makasi. Bamachin, mon frère, bobooste star na bino se bolingaka ye makasi, bobooste misala na ye. Ya Zuma, ya Zuma, ya Richard alobaki ye fo batia mbongo po ya Richard abaki ye fo batia mbongo mpo bobunda, mpo ka ya boye kaka. En tout cas, obunda na ye te, se ya mbongo nde oya obunda. Nalobi bolimbisa. Voilà, bandeko na nga, ya nani oyo, ya nani ya yolo, toyaka toboostaka vraiment bastar na biso, bato tolingaka mingi. Tete na biso ekende pa liboso, tete na biso ekende liboso. Neti boye Zuma asali na ye film na chaîne na ye, esali soki da une semaine, se nini esali noka soki 10K wana. Bandeko, une semaine apamba esali noka 10K. Siko neti eloko abongo abandini malembe malembe te. Tokende tosoutenir bandeko na ngai, tokende tosoutenir bandeko. Ekala banalo bato komi na so daya na suka ya émission na biso ya lelo. Merci beaucoup na bandeko nyonso balingaka nga. Merci beaucoup na mon papa Héros d'Alambe, pourquoi pas mon bière chérie Francine Ngolu, voilà, ingénieur Yannick Bolunza, papa na Nata Bambote na yango wana. Respect, bonne année et joyeux Noël. Voilà, bonne année et joyeux Noël à tout le monde. Joyeux Noël ya bandeko na biso oyo ya Actu Final Télévision. Joyeux Noël na bandeko oyo balingaka Chacha la Cléopâtre. Joyeux Noël na bandeko oyo mpe babengaka Chachouker na bango. Nga na suki na kaka awa. Bosabonner massivement, bopartage, bolike. Yo olingi émission oyo, en tout cas zwa ata ndambu, kata, tia na yo partout, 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 mponga nafingaka na nga te, nafingaka na nga te. Tia na yo partout, partout, mpona kaka kobooster chaîne na biso. Voilà, restez toujours branchés, serré, cimenté, collé, scotché sur notre chaîne Actu Final Télévision. Quant à moi, je vous dis au revoir.